Zulu jetuka Zambi wasema Zulu yenza Ewa swaswanisa Makanda yizindika Kanda diazo Ikanda dieto Ewa swaswanisa Ndi bote bai Congo bote bai mokili mumba bokolanda biso na malaka biso pour Congo to koloba matondi na bande kwa Congo central pambate boko benga biso tango iso na komona pe bande kwa Kalemi ba utek komela biso ba biso sala kitoko otra matondi na mama katika ye pa kokoma katango iso kulutu nanga Birgette mama yambo ya Ida la grande to benga mama Ida la grande ya inde responsable ya chaîne monebo komona to le kisaka malaka tango iso to kozongela tata andu pambate yali mituna boko benga kabiso tango iso ete fiska bea ende okuta tatalandu omeka koyano na biso par rapport à mituna oboko yangoni lelo to yesusu koyeba kosola naye kolabisama mituna obino bosili kotuna pe bokomeli biso na nzela ya singa akoyeba koyano na biso mokolo malelo tatalandu mbote na yo matondo mingi papa journaliste pour na deuxième indépendance. Dans notre culture Congo, les Bosona sont les Boba, ya Bosongi sana bande koko tukote ya teko ya nona ko esengeli ko ya nona fona mi la kisana. Ngana zalikati na bino Congo na ngai ne miezi mia Congo. L'homme de trois trinités, omniscient, omnipotent et omniprésent. Mama na raza na clan Kinkanga, omnipotent. Tata na raza na clan Kinkumba, omniscience. Koko nagaza na clan Kipwimba omene présent. Na yango liboso ya balandi na biso nyonso na monde visible et invisible. Bote yenge kieno yenge. Matondo mingi na bayina ba oyo nyonso bazali kolanda biso na nzela ya chaîne YouTube Mama Ida la grande. Biba ko bana kolanda sima muke na nzela ya chaîne YouTube bana balongo tozali mutumoko kati na les deux chaînes na papa kage kabeya azali ko biso chauffeur na biso ya mutuka ya tamba lelo na boke bino soto to ya kolanda ba réponse ya mituna o basili ko tuna na bandeko o bazali na musika tozali na tribalisme te tozali na parti vite mais tozali na trois chemins na kanisi na mituna boboye ba kolanda ceux qui tozali na par ya nani ceux qui na milliers et tozali na côté ni matondo mingi no me matali okolo bala malaka ma otugoleka to sala kino malaka ta oisika bande ko bakomaki ko tuna ete bato akamba to pe bande ko biso ya etonga ki magisi ba ko bakata ngo iso ete mokili bandande na kamba Ville Sainte yo ya no la ki obete Ville Sainte ya na kamba te bande ko bakomba ina ko saba yeba yo ko boya Ville Sainte ya na kamba te mais ka ko préciser bazwa biano ezali wapi précisément en Afrique, en Europe, en Amérique ou bien en Katako. Matondo mingi papa journaliste na mutuna o bazali ko tuna ke nani Terre Sainte ezali na kamba. Na planète Terre tozali ka na Terre moko. Oye kangisi ba continent nyonso. Elingelo bake il n'y a pas de Terre Sainte mais il n'y a que des sites saints. Ma belle ezali ka moko mokili mobimba. Mais années bisika o ezali ciblé on va benga ka site mais ce n'est pas terre ba congé place ya terre sainte na site sainte na site sainte ezali te que site moko batu bakoki ko bongisa mais site sainte ezala préparé par ye moko tata nzambe tel que ba site sainte auto bengi ba grotte ba ravin ba montagne sacrée ba mouchir ba chite ba bifurcation na bisika ndenge na ndenge yango de ba site sainte na ba site sainte wana eza na preuve e bimisaka ba enfant saint o ba bengi Ntimba, Nzuzi, Landu, Lukombo, Tsukula, Katumi, Nzinga, Sunda, Mafakala, Miezi, Kongolo, Tiala, toiko cité belé oyo na lobi na Kikongo bakombo wana pesa na balange nyonso eza na bamindele eza na bato moyindo bato ya mololenge wana bazali donc il signifie terre sainte ezate na mokili mais il y a que des sites saints wande na corriger que balongola eloko wana ke
terre sainte ezali quelque part onkamba ezali terre sainte yango te na kati ya nkamba ezali mpe na basite eza kuna me na kati ya nkamba bato mpe bazosala debauche baza kuna bandoki baza kuna bato ya lolenge na ndenge baza na nkamba donc po bazonyata nkamba bamosusu bazouta kuna na maladi bazoya awa bamosusu alibanya maladi basike kuna donc ezali terre sainte bazosala confusion na ndenge ke ntango nkamba ezalaki nkamba bakendeki kohonore mai moko na nkamba bato batiasi ko na lolenge na bango soki ozwi mai na nkamba oke osali yango obiki ozwi mabele ya nkamba soki opakoli yango obiki mabele wana eza na nkamba yango ke production ti koto yaba eketi sikelo sebisengeli okende donc eloko wana terre sainte na mokili eza te me yake de site sainte matonde na yo tata landu okolanda bokokabiyano mpe patanola kopesa ntango iso par rapport a mituna bokotuna bandeko bakobenga bakoloba ntango iso tokolobela mamatali molimo bamba te na nzela kongo mingi ete tokobetela sete mamatali molimo bandeko bakomi bakoloba ete molimo ya solo evandi ne yamba nini topela ningombale tata o parce que na nzela kongo tome bokabwani yali ebele okoma misu bilamba motane bato bilamba ya jaune bilamba ya pembe bato ya vert blanc bato ya boye bakotuna molimo ya solo nde evandeli wapi mpe na lingombale matondo mingi papa journaliste oyo etali molimo ezali tata nzambe mpeve nde molimo na kikongo mutu soki alingi abotama tata na mama nde basalaka mutu me molimo ezali nde esprit wana oyo eya kolata nzoto ya mutu yango nde babengaka bomoto mutu corps charnel bomoto oyo batia kati na ye yango tolobi molimo ezalaka nde na kati ya nzoto ya mutu ya molimo ya mbindo ezali molimo mpe ya solo ezali molimo ezalaka na lingomba te na kati ya lingomba okende okuta lingomba nyonso bandoki bazangi te lingomba nyonso bansuza nalingana badebauche bazangi te bandumba bazangi te lingomba nyonso miyibi bazangi te lingomba nyonso bato bafingaka na botionda bazangi te donc molimo eza na lingomba te me molimo ezalaka kati ya nzoto ya mutu donc ndenge tozali awa biso nyonso mutu na motema na ye na misala na ye mutu na baproblème ya wuti nango na ndako na nzela mpe tutoye bato baswali mpe bazali bato mpe bakimi na banyongo ya bato mpe bazali me toye kohonore tata nzambe awa me na kati ya mutu molimo ya solo nde tata nzambe molimo oyo ye atya elembo atya kati na mutu toyebelaka yango nde na misala na ye yango nde balobi ke molimo ya solo eza kati na mutu interne mais molimo eza na lingomba nini ezali te na mangomba nyonso ti molimo ezali ya mabe molimo ezali mpe ya malamu ke kati na mutu mpe mabe ezali bolamu mpe ezali mais mutu oyo alekisila kosala bolamu nde ayaki nde kosala bolamu nakoloba lokola neti banyama nyonso na zamba oyo bacarnivore surtout nani léopard lion bale komona baninga na bango te soki moni moninga na ye esprit susi na ye esalekaka nini alia ye azala na ye me alingi alongolaka wana mais molimo ya solo ya mobikisi mukumbusu amoni léopard alingi alia nyama akosala nini ake kosala intervention empêcher mabe ezala entre lion léopard to na antilope to nyama mosusu me ntango mpe abikisi antilope atali ye akende ti kuna lion azopakata mbango mpona kokima mokumbusu obe léopard azopakata mbango mpona kokima mokumbusu me ye azali mobikisi si abikisi déjà molimo malamu nde yango wana et c'est rare na namona te keno léopard nani mokumbusu mpe ayoki nzala abandi koluka nyama mpo ye ase sauve donc molimo ya malamu mosala ya malamu eza na mokumbusu yango tozoluka biso tozwa tosalela mpona kobikisa baninga matondo na yo tata landu molimo malamu yango ya nde ya nyamba kobenga mokumbusu ya kolukaka ntango iso kobikisa bandeko mosusu yango biyano ya tata landu ati kopesa par rapport ya mituna ya bino tata landu motuna mosusu yali boye bandeko bakokoma binde okabeya meka kosola na tata landu akolobelaka ntango iso mamatali kimbango akolobela kimbango bandeko mosusu bakoloba ete confusion yali na mituna bango bamisu babi na nzela kongo bamisu balobaka ete kimbango yali esprit
Bamsuba koloba ete ali mutu abotama na tata na mama pamba te tulanda ope na manaka nana yamba na manaka ngao yoloba ete bikoko ya kimbangu meka kolimbola biso kimbangu nde nani ali esprit to pa ali mutu abotami na nzela ya mutu lokwangana matondo mingi papa journaliste na mutu na wana ngai pena za esprit oisala katinanga esali esprit mais na botami na tata lobaki na mama ntotela nyani tout comme fumu kimbangu grandeur ya molimo ezakati na ye ezali esprit supérieur oye botami na papa kuyela na mama miezi donc plus précisément mama miezi mama na ye azali koko na ye pe azali kinzembo c'est pas bengela comme kinzembo mama lwezi bango bautawa taba lobaki azali molimo akita bokita abotama abimela na se ya makolo ya mwasi abotama ndenge biso tobotamaka mais tango abotami molimo oyo ekita kati na ye oyo batia kati na ye endani molimo ya sauver comme mukumbusu nazongi lisusu mukumbusu nazeli mukumbusu mikolo po mukumbusu azoleyone biso mingi azotala lisusu makambo ebele donc molimo wana yango batia na mukumbusu mpona kosauve baninga na ye oyo baza na danger na pasi nde molimo bakitisa na kati ya fumu kimbangu abotama ndenge mutu nyonso abotamaka mais molimo eza kati na ye oyo apose question na pe pe molimo eza na ye ngai pe molimo eza na ngai même azaka makate abikolaka te mais alotaka bandoto akanisaka pe intuition to makanisi nga ke motema na ngai etindi te molimo na ngai etindi te na kende nzela oyo nini esalaka ndenge wana molimo donc tomeka kofalsifie makanisi te mais ezali nde mutu nyonso na mokili azali na molimo oyo ekanisaka oyo etindaka ye oyo esalaka kati na ye soki molimo elongwe kati na mutu akomi kizengi soko elongwe mutu asali nini akufi yango balobaki soki mutu akomi na lekoma azokomi yeba susu te seke molimo edetache na kati ya nzoto mutu yango nde babengi molimo nde yango nde edirigeaka corps charnel donc fumu kimbangu aza na molimo tukomi ye mpo aza na molimo ngai mpe naza na molimo mais ndenge yo obotama fumu kimbangu mpe abotama ndenge wana mpo ngai nayebi famille na ye nalanga na ndako ya chef de famille na bango yanima nauti na maniangi tikolo lala kuna na sundiki mbonga soki nakomi na sundiki mbonga bayambanga na ndako ya chef de famille ya fumu kimbangu soki bazuki mpe datia bango en contact na chef de famille ya fumu kimbangu ya mokula lelo nakopesa bino nani numéro ya téléphone botie mpe nani video écran oyo babenga na whatsapp ozobenga avec vidéo appel vidéo ozomona mpe oyo azorépondre bino omona mpe bacrise ya kimbangu eza kati na ye atalisi bino mpe histoire ya fumu kimbangu na bandeko na ye oyo bazokanisa ya kokanisa ke oloti ndoto na yo olie mwa mfumbwa na yo oye kolobake no kimbangu aza molimo bongo yo oza nani oyo kimbangu aza soki ndenge nini bongo yo oza nani bamisu bakoloba ete abota te azala na bana te me na nsima na ye bato bakobima ngai ali mwana fumu kimbangu ngai nabotama libota na ye boyeboye bakoloba meka kolimbola na tatala matondo mingi papa journaliste mpona mutuna wana soki tokoti na mutuna wana opesa baconflit ya pamba kokobota ya mutu eza rien à voir mpona libération poso moyindo na histoire ya mutu c'est bon batalaka histoire oyo ezali positif na histoire oyo ezali négatif tout comme ngai mpe bakoloba ke ngai naza mobali bakoloba ke mwana oyo ngai nabota ye me ndenge nde mama na ayebi sika azwila mwana oyo baye kopesa ye pana ngai yango bamindeli basalaki so mpona koyeba ke mwana wana ya yo mutiata fo bakende na aden bosikona nakende na aden mpo alobake kimbangu abota te mpe kimbangu abota te ça n'a rien à voir na molimo oyo batendaki mpona ya kolibere peuple noir tia matondo na yo na banzi ete bokozwa biyano mituna botunaki tokokobaka tokosola moke na tatalandu ameka kolimbola bandeko bakobenga ntango iso bakoloba ete tatalandu ntango iso tokolanda ye akobetaka tolobe mwana nzembe yali kuisama yenda banda zila kongo mwana nzembe yali boye ntango obetaki lisolo ya makambo ya besingombe ngana kotalisa ndeko wana obi besingombe na banyanga balika bato moko akotsalanga te mais bon lokola nakomaîtrise te nasola tatalandu ya koloba ete yali guerre ya leadership
beaucoup de bande kotumbola mon antenne mingi par rapport à ngambo bande ko baina ngambo ya beshingo mbelo ngolo baki mika kolimbola Matondo mingi papa journaliste pona mutuna wana na bakondo so bazali na confusion bien ko wela leadership ngai charnellement et spirituellement na yebike colonisation ta ekota ki makati ba mendele batukisa biso ebele mais mfumu kimbango na mbanza sanda alakaka biso ke bakeko préparer un instructeur divin longi avant longi aya nana se produisa ki longi yako mutute bango noso basala ki metango longi aye alobi ke batindi nenga ipona yako zong sa culture negro africaine o yesim o batikaki mbela na mbutampadi ke yo otikana bomba son bien vibration na biso tikino longi instructeur divin akoya bosali remise reprise ye a continuer musala na ye bongo yonde okozonga na mukoli ya modimi yenda salaki église de noir ba église noire salaki mbalete kaka mbutampadi mutasalaki yango ki leadership te mais mbutampadi azamutando ya kibambi fumu kimbangu azamanyanga mwandansemi azamanyanga ngai moko pe nazamanyanga oyo pe atuni na konsi pe azamanyanga donc zama kama leadership te mais batalaka solo kati na mutu ezali ndenge nini mende ye tango ayaki asalaki livre sacré babengi makongo oyo fumu bango alaraki tozala mukanda ya biso moko ekoya naza mutu abedeka te nga naza mutu KBM BBL nakati bazolanda bien KBM BBL mais solo ekotikala solo eza te ke polo kuna naza mutu abedeka te naza mutu KBM anazwa biloko mabe nabwaka na eloko ya malamu oyo BDK asali mwana nsemi na ekipe na ya BDK te oyo asali ezali ya solo ke yende tozelaka comme longi ya Congo instructeur divin eza mpona aza manyanga te soki nakotile mpo aza manyanga bongo sikoyo fumu kimbango aza nani nkambe eza na koyisika bakende kofanda mais mutu namutala na source na ye auta tama ezaka ndetala bangombe kuna mutu namutalaki na source na ye auta bamosusu bauta na batandu bamosusu bauta na manyanga bamosusu bauta na mayombe bamosusu bauta na angola baya kotala bangombe kuna na bisingombe kuna mais soki totali bien bisingombe baza babele manyanga babengaka manyanga bali obe mutu moko pardon baza mutu moko na besingombe na banyanga manyanga ezali ensemble ya ba groupe et ba parti eza différent babengaka manyanga luozi manyanga kasi manyanga ngombe ye manyanga ya sekebanza manyanga tisisi donc nyonso wana eglobe ba manyanga soki alobi ke mpona ba manyanga bisingo mpe baza ba manyanga teri wana eza ba manyanga nyonso wana nayoki koloba ezali ba confusion toluka nde topose ma question oyo ekochange mentalité ya mutu mpo mutu azala akola na molimo aza na maturité spirituelle mais oyo question wana ekolisa mutu te koma na maturité spirituelle biso tozozela peuple Congo peuple noir bazala na maturité spirituelle mpo toyeba koinvente toyeba kochange mpe l'axe du monde nde bamindele basalaka bazoko invente yo ntango ozokende oteyaka kuna akutaboya o yaso akutaboya kuna te misala nde maturité spirituelle yango nde salaka mutu ainvente yango tolobi ki leadership te tokende nde na solo nkamba eza nango eloko moko eloko wana ebanda mpe kala o nkamba après départ ya fumu kimbango kuna ikata na nkamba na molimo ezalaki na fumu kimbango depuis fumu kimbango akenda kura ekata na nkamba na fumu kimbango dotolo bala nkamba molimo etika azunte bokende kovérifie soki nalobi ke etikala soki te bokende kovérifie molimo ezali kati na ye kati na kuna eza nde na mosusu bato mais eza na nkamba te soki moko aza na molimo moko ya komata komi na nkamba asali ba exploit kombo ya nkamba nde ekotombama mais molimo ezala na ligomba te ezala mpe na secteur te mais ezala nde na mutu ndeti na lelo ngai se nakomi mutu ya nkamba biyoma onga nasali nyonso bakolobelaka te na nkamba mais lokola ezalaki na matadi
mokili mobimba batinda ba délégation de na matadi soki nazalaki na nkamba mbele batinda bango na nkamba biloko ezalaki nasalaka ba explore wana na matadi batinda bango na matadi donc nkamba ezalaka kombo ya mboka nkamba na ngai nakende na nkamba nakende te nazalaka posa ya kimbangu kati na nzoto na ngai eno nkamba kati na nzoto na ngai matondi na yo tutale na kolanda okoloba ete bakongolais to mpe bayindo tokola matinité spirituelle po tobanda koinvente to bakosala kwa bindele bakosala koma to mpe effort nini okosalaka ete bayindo bakola matinité spirituelle po tokóma na niveau okoloba ete tobanda mpe koinvente matondo mingi papa journaliste mpona ma deuxième indépendance bakongo ti tia ndobe mukiso bakyanje banja litafunda ndombe wetikwamusa ndobe mukiso bakyanje banja litafunda Katakala pokwendo ndombe wetikwamusa basoneke na bibila katakala pokwendo ndombe wetikwamusa tata nzambe asala chaque peuple na culture na ye na makambo oyo esengeli asala awa na kati na mokili bamindele baya kokuta biso na l'âge de métro mayele wana ekenda wapi mpona nini kizoba bato bayindo kotrahire baninga na bango mpona lelo soki moto atelemi moyindo mpona kosala likambo oyo esengeli kosauve poso moyindo ye mo bakotrahire ye yaya vita aki babatrahisaki ye na baentourage na ye fumukimbangu de même butabumba de même ye de mwanda nsemi na yoka mpe aleka na prison banani batrahisa ye toujours na entourage na ye ye ngai mpe nauta na prison banani batrahisaka kaka entourage nanga sina lebiki na banda kotanga bangoka bakimaki balongwaki abakimaki bamoneki bakoki te bakangi bisaka bango baza nini ye les chiens à bois la caravane passe les chiens à bois la caravane passe na yango tosengi nde mpona kokola na maturité spirituelle zongela culture ya bokoko na yo mpona nde baancetre na bagénie bakoreyone yo bakosokola bongo na yo obandi komona makambo mosusu papa kebeya oyebi ya soki olie mingi okolota ndoto ya mabe olie otondi mingi obandi kolota bandoto moko koshomana soki oza na ya kokokana maturité spirituelle eza ya kofanda oloti ndoto mpe likambo wana esalami yango tosengi fo tozala ni kolekela ni na se bamoyen na katikati maturité spirituelle yango nde kochange poso moyindo azwa esika na ye ya leadership matondo na yo tatala ndutu okoba bakosala nga sine pa do basalisa me nakoki koleka boye te pamba te yali motuna oyo réalisateur ayi na nsima kamera ayi na posa yeba akolobaka ntango iso tokende pa tatala ndu nakomona elenge mwasi ntango iso na nzeta kosi yali pouvoir apesi ye to mpo koprépare un jour azwa relève to mpe yali matondo mingi papa journaliste soki tozongi na religion étrangère Marie Magdala Marie-Hélène basalaki nini devant Yesu ireponse on apesi na moto atuni mpona nini devant Jésus Marie Magdala na Marie-Hélène bazalaki pembeni na yo soki tokei na biso moko mpona nini na présence ya Fumukimbangu Mamikala azalaki toujours pembeni na ye soki tozwi mais akokota en profondeur te asimbika nzete na ye matondo mingi matondole banzete ndongo basalisa ozwi biyano wana mituna yo kotunaka tokomili na sukamanaka biso bandeko omisupe ayine mpe na posa kokutana yo to mpe kozwa na nzela ya singa nakopesa mpe mbela tatalando ayali mpe na posa magemanaka to kosala bayali mpe na posa kati eyamba awa to mpe na kilongo mpona kozwa bilili ya bakiliti ndenge elekaka ya mercredi badimanche oki basanganaka biso tokoki koya te bazwi bilili me tolekisaka mpo omonaka kuna kolela moto ya motema mawa kosunga ata kamera ya pamba kotindela biso te okobenga nimero ye moko akopesa wana osaleli ekoli ya kamera mpo bazwa bilili aye na posa ete maloba Mfumukimbangu ekomela bino mpe libanda ya mboka nimero na yo to mpe message ya suka mpo tokaba bano par rapport a manaka mokoma matondo mingi papa journaliste
nakanisi na mboka nyonso soki oyambe mopaya ayeli yo otala na libumu liboso boza masolo soki otali libumu eza na ya okoka nsima nde akoki kokende bongo te kuta nzela fo ezala biso toyebi ndenge tobandaki awa nazotalaka bakoko nanga napresentaki bango napesango biloko ya kolia te soki napesango biloko ya kolia komsa ti bazokende moto na moto aza na eloko ya kolia na yango napreparaki kazu oyo naklaki kwimba na oyo tosali kasumu na yango ekanga 4 coin ya mokili balanda biso baluka biso mpe batindemela biso ndenge nazopesa ntsamba na oyo tosili kosamba awa ezala pamba te ezala ya motuya mpe omnipresent azala kati na biso napesi kazu na koko na tata na ngai kikumba mpanzu jaune sagesse intelligence de Dieu nyonso oyo tosili mobimba na kati na motu oyo euti na ngai moko te euti na yo kono mpanzu tika ezala ya motuya ezala parti pris te ezala fanatisme te mais ezala nde eloko moko oyo ekotonga afrike ezonga na esika na yango soki ozofongola ngai mayele fongola mpe mayele ya poso moyindo komisa toyeba koinvente napesi ntsamba oyo mpona losambo na biso ekanga les 4 coins du monde baluka biso bamona biso bayeba biso mpe batindemela biso napesi kasu mpona mama na ngai mama Ntotela rene na kikongo Ntotela bapesa mpe mama kombo Ntotela Nyangi rene Nzinga esika na uta na sanza puissance na yoma dikita Mama Ngoda zala yako kasu mukapona puissance politique toyeba kusotodiriger biso moko bayindo nguna mondele akanga monoko ayeba kisevre poso moyindo azongi na esika na ye yaki leader samba oyo tsengi tika oyo tosololi awa ezala ya kosanguka matondo mingi na oyo nyonso balandi biso na kati na biso na lisanga na biso ya KBMBBL numéro tosalelaka mpona mopanzi sango 084 76 41 844 nazongeli 084 76 41 844 na baye nyonso bakoluka bayeba biso balanda biso mpe batindemela biso ezala na nzela ya Papa Kabeya na chaîne YouTube Mama Ida la Grande ezala na chaîne YouTube bana balongo tokoyamba bino tika ete mosala etambola na bolamu nyonso nasengi bonne compréhension na mutu nyonso oyo alandi kozwa mote olandi obeti maboko milozwa landa sala analyse oyo tozobimisa awa ezali ya makanisi to ezali spiritualisé matondo bi matondo na yo tatarandu matondo na yo tatarandu matondo na baimboka bande kwa Kalemi na pesi nombo te bande kwa Congo Central boko benga biso na pesi mbote merci na kulutu na ngai mon major Léon opération ya antidrogue na chango akolanda biso pe tango iso akolela pabi makomi monana ba moyen monana pamba te akoluka nde manaka pe banda koleka na itando awa bafuta ta espace e banda koleka merci na bino merci na mama Katika matondi na kulutu Bilget akolanda kulutu Richmond de Grand Lion mama Ida la Grande merci na yo na matondi nyonso kosalaka pamba te lelo to kopanza sango eza grâce na yo ko la wana tout le temps kokoma ko benga katango iso merci na Christa Créa matondi na Opé Célestine l'angolaise akolanda biso kimia fungu mango e nya bota bino matondi